Bongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ils ali solo ya mbimbi na système en bongo wa chingom de tolo ba toujours bongo chingom ezali ba bongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukier okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko makoyede ba ndeko o bazana Kinshasa kuna poto servi bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à 10 dollars tilikolo obengi obengi ndeko na yo aye azui na kini ba ko servi bande ko na yo mbimbi. Bonne année à tous, tolobi na la fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fraîche ngulu, toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareta tozo la bino ebele pe sa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya boya ebele vraiment Nazareta c'est du sérieux. Nazareta ye nzale sili. Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe a pambola bino. Bongo yanga ba jika shou, ba jika fan, ba jika love, ba jika families and sister. Boni pe bino kuna nzambe a pambola bino. Wa bino ezala ki mondial international. Mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit. Bo solo na YouTube. Bana mama kolala kolamuka, bana mama kolala kolamuka, bousa la kaka scotché, branché, cimenté, na IJK Bébé Amour TV, makambo ezali. Bana mama soki tolobi makambo ezali, ezali penza, tozo lo bakaka likambo ya bête sauvage, oyo balobi ye azali mama tolo na se, toyoki ba version mousous. Ata toyoki nanu ba version ke, ya salibo numba nanda kwa libala. O, nanda kwa libala, mobali asali liye nyoso, meye asali bondu, babande kotuba nananu, babandaka nanu na source. Nga lingarate eto lokota likolo likolo. Mobali wana ya bete sauvage, awutaki Kinshasa aye poto, mwana matete. Aye kolinga, mwana moko ya mukie, ope bazaki ataba ikardaji, mazaki jeune fi akoli na poto, azalaki na baloyenge kaka ya mwa banu amike mike nde tolo balokuwa niki menga na 16 ans akenda ba famine ba ebite akeko sinye papie po alove na ye fali pupa. Bana biswa poto bobine ba tombara bazara soka tombe amoureuse a tombe amoureuse. A l'époque po azamu mwana te na zolo baka bana poto. Ye bakeko lingana na mobali wana. Mobali wana alingi ye, ye akiapesi mobali wana mukanda. Tangu ya utaki poto aye. Balobi, ndenge toyoki, aye baki me mkolata te. Mwana mwasu wana mutabane ko sale le apesi mukanda, abote liye ba na basala kapendenge nini. Ngana mwona amibali binubu zaka bengra. Ozwi penza likambo ozwi pa bete sauvage. Izalo kola, ozo abye, ozo dezabye Saint-Pierre pola tisa Saint-Paul. Mibali bino boye dakabasi te. Soki mwasi mobali akomi ko dekone mwasi abuka mabolongo azo senga nzambe nzambe asunga mobali ne ata bakangaki na kisi mobali azonga omuna mwasi abandi 5 ans 10 ans azela ata mobali me bino mibali ato za pasteur yoka ba rezo o mwasi siko yo pasteur to chakaka pasteur na biswana mwasi ali boso o abandai ko yiba o abandai ko yoka te groupe ba wesh wesh siko ya mibali lesusu. O, azandumba, abina kakaka ki danseze nandaku, azu kamana ba wera, siko yo yondo za mosanto.
Siko ndeni bino na biglize na bino bana mama tolu bakaka boli misanga. Ndeni bino bo deliver abatu. Basi na bino mo bo koko deliver bangote. Ndenge nini mwasi so azuba problem na mobali nena ndaku bino boye. Kwa tulu kwa tulu. Molimo na nzambe. Molimo na nzambe. Anfutima. Loise établi. Chocolat bakala kapa kapa. Ya kapa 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 kapa. Ndenge nini ya bino moko. Boko kate. Bino mo baka kode koza divorce za li soumout. Ndenge nini bino mo boko kaka ko maîtrise te mokuna. A divorce. Tota nganani, Mike Alambay a divorce. Moïse Mbi ekoutou, atika mwasi na defo na mwa na babalana, lelo akoma célibataire. Mwasi wana zaki ya ministère te. Toko souka na bino wapi. So ki to tangi koutou ba pasteur mwosu ba makangu ebele na ebele. Mbuta ka moka kolo ba koutou te. Siko bondumbo yo bozana ngo. Antoke za pas. Kasi bino ba tubayila ka bino ba dimi na bofrande. Na makambo ba tunde deliverance. O kuna toyo kasusu mususu wa yeko modir batu awa. So ki ya kaza masata na toyebite. Kuna keko tombo la jipi na buati ala kisi mipende. Azo mila masanga zoko bina. Kuiti awa. Lisusu mobali pe kuna toyo kake. Siku finalma toyo kine na bino wapi. Batu mususu kutu kolobate uba kuma usala plen na plen ba wenge. Tokolo bakutu te. Wera o jibe ya wenge wa kuma kutondi sa plen na plen. Ba 100 jours ya jene. Ye kutu abala mwasi ya batu. Asundola ye mwasi kuna na ba Afrique centrale kuna. So ki fre ba Afrique de l'Ouest kuna. Abala mwasi ya batu. Mwasa upa yaka kana bana loko la beti sauvage ayana ye. Toko suka na binu wapi. Mebozulia. Eza pe foti na binu te. Ba fana kwiti. Tant que tu as baba au sepe la tête, bande koto zonga na vif ya sije. Papa na biso yo, ozo yo ka umwana matete, akutani na mwasi, mwasi a salie bolamu, mwasi a pesi mkanda a yo kie mabete, a bote liye bana a yo kie mabete, siko yo mwasi na bando yiba na magazin, oboya yipo na bakamarade ya wesh wesh, siko yo bana bangwana bana ninyo solokolo kitokwa, babibi ba jouer mbongo, siko wocha motema mabe, yo mtu bonzambe mosantu. Ya pesa mukanda, abote la ubana. Ya omuna kaya, uzumuna ta batu wa sigareti na kumisite. Baza na bolingo, afime na katika cha pesi muninga. Otala bolingo, bata sigareti ubiba toso bayambika Yesu isili. Mutadiamba afime mukia pesi muninga. Me kretien, na kretien. Ete. Yo pesa me yako peso te. Na tour na yo, yo tale la nzambe. Me yako tale la nzambe te, ye bo seme, action de grâce bo yana ngo, bo nane ya ngo ye, papa pase na mama pase, ba pesa ba to kado te. Balali si minoka ba jeni ba nzala, alibinu bo kena ba envelope action de grâce. Ba ngo na retour, ba zong sa geloro te, ba zong sa ka bo nane, ba kena ba kado. Yo zongi ma boko pama. Yo tale la nzambe. Bango ba osomba ba voiture ba nini ba zo duma. O monde nge nzamba a confondre yo pasteur Carlos. Oke ko bala mwasi o yo yebite. Même bata moki balbako, malamu na vana na demon anga o na yebi ke anjo a lati ma papu bilamba pembe na yebi ete. Balobi oke ko bala bete sauvage na 3 semaines. Oke ko bala ye. Na mwasi o yeba ki kalakala bote la obana. O moni ke mwasi wana afuluki, o moni ke mwasi wana bana ni bapambolami, muta pesa yo mukanda, muta pesa yo bana, muta sala ke ba benga ko papa, o moni ke koto ke ikuna, tozo yo kabasale lyo adilter na mbetwe, me otiki banu ya yo moko, po kende ko ndima mwasi moko boye balobi o bundi tropo na bete sauvage, o kei meme ko bimisa bana na ye o bakanga bango, bana na ye o baplasa ki bango, donc na bête sauvage o lingie o bundi pona ye yango bino mibali ko moto akobundela yo atoza pasteur yo bongo motema pona yo bongo la muninga te yo bongo motema o tiki bana na yo moko monike ba bongi siko ba tepe ba olo ba daline azonga na kana mwasi na pona nini ya bokoli bana yake ko bokola bana ya bête sauvage ale bête sauvage kutaza mukolo wa mwana wana. Mwana wana za wesh wesh.
abala ekutote na mariage a voile moto a pesi o mukanda bota la no makamu susute moto a boni bozong sele passé bolingi azonga kune pa mosa mosa na kufa soka sa zui malade nani a ebi tomona akaba to baswani soki lokwa bobi mosa za bondumba soka zui malade ake to pesa fi wana po ni bino bato bo intervenir en moko pe na boite mais za rapi bomote boko lobane kaka zonga boye do yasa boko libana ya mupino watu boli na mibali ba changete yasa boko libana bana babimi ba joueur aliye aya kulia bomengo osino tababi avanda kina nda kwa bet sauvage ba avanda kina libana na bet sauvage mukanda o yazwa ki yango apesi yango bet sauvage abengi si bet so mwana bet sauvage moko mususu kuta yende la grace yem takenda ozwaye azote kaka diamba kuna alanda ki na mbeli ozwi ezaba karma ezaba karma ngana okote lote tika basi oyo bazamono balinga moko kote la bato eh ata mobala za mabe ba fumuli bala ba kote lo ngana okote lote bo ami tema mabe mutapio mukanda bet sauvage oyebe ka 3 semaines oyebe te soza maladi ale oke bokomo vanda ndako babi bo vanda ki ndako moko na ikobo avant koto bala e 3 semaines au bébé si 50,000 mais moi so na pesa au mukano mon nzambe na futi bana nyoso ba joueur aozwa mbongo au saranate yango ko si makambu olingo bomali bala na bet sauvage po moni kuna li pamboli o moni ke yo simba bible mo pambola mate nzamba bi ko confondre batoe pasteur Kalox so Carlos wana bet sauvage bana na e ba plasa ki bango okyo bundi o récupérer bana bet sauvage au bundi pour na vina ye. Donc moto mswa loni bilanga moneli opasi oyaki bleda rapisi o mukanda e wano e bakite kasa ki wesh wesh tang yo zo mukanda tang ya zo yibela o zlata ba vuk ba versas ba weston ba lobia sombela yo eh wano ye bakite lelo po bana ba bongyo ke ne kolia yango bande ona biso basi bosa la tension bino mo pesa mibale o mitema mama moto makasi penza ba kotuna bino mibala ba kongole mwana ba boko la bana te so mwana kole ala funguli miso so azana kinchasa tindela nga western nyo so kaza awana poto e bana nanga ba bongi kende ko bongisa bana uchukuzwa na grace ya bet sauvage o ya landio na mbeli falaka katwa ta mulangi ko falaka katwa ta mulangi na litoi pasteur bozo ki sara batu ba soni ba pasteur divorcé lelo tiki bet sauvage po bana ba komi ba joueur o ko vanda na bet sauvage o balaki na 3 semaines nzamba la kisa ki ote Dieu m'a montré bino kaka Dieu m'a montré yo kaka moto moko ba sinyo so mabe o ya libo sa zaki moyibi ayiba kana ma magasin o zoki mukanda moyibi po nani ki pasteur ango ya yo koma ki ya ko bala mwasi na 3 semaines na bet sauvage ukasese bosa ba témoignage bino bolanda ka kota intero sundul ba papé bele ba sundula bana na bango moko po ba ke kota mabala place mosusu otiki bez sauvage na banyongo je m'excuse tiens okuti bet sauvage na via malongate na via loyenge ba placer ye bana ondimi ozwa bet sauvage obongo lise motema. Me mwa siyo yo, tala motema mabe. Mwa siyo bovanda na ye. Bouti nere pe a video o e swa ye. Mwa siyo bovanda ni, azwa yo tango zaki bledar dan le nea. Ape siyo mukanda. Ape siyo bana. Oko ki ko bongan se motema te. Oko ko bale na voal te. O tiki ena mwana bebe. Bana wana ya bebe lelo bakoli akomi mama ba joueur olingo zonga ndepo na bonheur donc ye muumbu nao ye mopesi mukanda ye mosali nyonso mama ko zongele te mama so ko zolandanga ye ko zongela mwana mobala boete ekomi tango vengeance a nzambe zela pena nzamba lati so voile kamso ko tindolo mobala mobala na paya ko lia bomengo ko zongela mota boete vengeance a kitoko na vie ezaraka o ya nzambe vengeance a kitoko ezaraka soko bongi na vie omoni pasteur ndenge yindeli yo
ozwi siko mwasi yango balaki esoi na 50 000 nde toyoka. Olati si evoile. Bo sali ba témoignage église mwa. Okase esoi lingi mwasi asango nde sekse. Ye wana toyoki azana ngola azwa basi na ye. Akuma kotiko ake Kinshasa. Okuma ko rekrete. Mama bana place azalaki kuna vina ezo kende malembe malembe. Te oza mobali mabe. Moto yo yebi to balie na 3 semaines. Mais moto a sale la ou vie. Pourquoi pas ozwa ki ta ya kwa intercede. Po Bible lobi. Toza ba responsable ba ninga. Po anini yo kote daka. Bin ba paste bo. Yo monte bo kosaka. Na okote lo ma bondeli. Pesa envelope boko ta ma bondeli. Te po ma bondeli a solo. Babi linga mo ninga loko linga anzo tonu. Ma bondeli a solo fa lo kote la de mama banana yo. Il fallait nous côté au commissaire maman banana na place au yo tia ki maman pasteur bête sauvage tala nzambe nga confondre au pasteur Carlos ce qui Carlos maman bana ba joueur ko zongela yete mobali oyo akoye le poisse di babe akoye le malade ko zongela te tala kayeka na musika akwa ko bomo tala nga zo échouer malgré toi pasteur pona nini. Bango ba preferaka, mwa si moko ka oyoki ya ye Kinshasa, okomi olenga lenga. Oyo bozane na poto akomi mabe. Bino bozaka mwa si ata utaki na Kinshasa ta zaki django. Mwa si ata zaki asase. Soka ye poto lokwa utaki Kinshasa deje ou tonje ou loko tiye. Bopusa. Bana mama, gana oyebi sa fi wana azongi la pasteur ote. D'ailleurs azape pasteur te aza pastan. Nzamba foutie na ba karma na ye akendikma au nom de Jésus. Aza na ba karma. Bête sauvage ni onga ye. Ponga na lobako, mwibali ya mabe, batu ba fouta bino pe batu msute ka basi loko la biso ni ba fouta bino. Bête sauvage ni onga ye. Bana mama, eza bongote. Bana mama, soki na tse lien moko wana, boko ta place omuni nga na komante longi nange zali. Boko. Kota bana mameza kafu kafu na la grâce divine TV. Er moko pe bo bua kamisu kuna na la joie de vivre ta msuna okote la bino ya moto. Bana mama azonge la ete. Eza ba karma ya pasteur onde landiye. Ndeko mwasi ba pambole na bana ba jouer. Ya bongote.